bilanga ekokisama esale mateo yonde yotombola lushima Éternel notre Père, topamboli monena yo. Ponantongo malamu oyo bongisi liboso na biso. Tolingi komikaba katikati na maboko na yo. Tika yo koka kolobela biso. Tika liloba na yo ezwa esika katikati na mitema na biso. Zwa na yo lokumu, kembo masanzuli, na kombo na Yesu Kristo tobondeli bongo. Amen. Nakanisi kala mingi te bauti koyebisa bino ke tokozala na tokokota na mwa ya suka. Yozala 30 jours à mabondeli pona totelemela ba surprise désagréable. C'est vrai que bato mingi ba bondelaka mais ba monaka befe ya mabondeli na bango te. Donc so ozo bondela mingi et que oza komona résultat ya mabondeli na yo te, okolemba okobaye koma kaka nga kuti nazo sambela ba makamu na nga ezotambola malamu te, omona po lembi na yo osutuki pe omona pe bakilte po zoya na yo lisusu te. Alors mikolo oyo ezali mikolo oyo nazali ko réfléchir trop likolo na yo. Namoni ke bandeko ebele toza kobondela mais mabondeli na biso ezobota mbuma te. Je crois que lelo ozwa réponse na makambo yango. Sozo bondela mingi pe oza kozwa ba résultat te, ekolembisa yo okosilika okotelemela pe Nzambe. Amen. Tangu Satana atakaka biso, souvent biso bana Nzambe to se rendaka compte te que diable déjà sa sui biso. Mutu nyonso azala kamba, mutu nyonso susu balebi na ye tombola mongongo na bana ko bondela, bana ko kanga milimo nyonso to omona mutu nyonso tu azali ko bondela avec beaucoup de force bonaboye. Mais tozo remarqué que mingi malgré force wana tozali ko tcha mabondeli na biso ezobota na ngombo mate. Nzokande tosi tokwei na ba ruse ya diable me biso mo tozoyeba te. Nde bato mosusu bakotaka na biro na ngoyo kaka aza komilela ye moko me papa nga nazo comprendre te mikolo nazo bondela me nazomona na nga clair te. Bato mingi balobaka bongo me bato mingi batalaka te soki bazali na kati na Christ to soki bazali déjà basi bakangama na diable. Puisque soko okangami déjà na diable, ozali koluka kobundisa diable na kati na miango na ye okoka na yo te. Alors lelo nalingi nalakisa yo ndenge nini bana na Nzambe mosusu basi bakanga bino na diable me bino moko boyebaka na bino te. Tozali ko combattre mais tozali ko remporter victoire te, puisque tozali banda ya protection ya Nzambe. Alors esengeli lelo nalakisa yo, puisque na moment oyo tokobondela pona ba surprise désagréable, ezala pe occasion oyebete première intention oyo esengeli obondela pona yango ezali makambo nga na lina nalakisa yo. Alléluia. Donc thème na biso ezali le diable attaque nos pensées.
Satana abundisaka nde makanisi na biso. Donc esika ya monene oyo Satana akamataka bitumba na ye na kati na mokili oyo abundisaka nde makanisi ya moto. Amen. Meloko ya liboso esengeli toyeba ete Satana azali d'abord un séducteur. Mutu oyo ayebi ko séduire, mutu oyo ayebi ko kosa. Yo oyo olingaka kokota na combat spirituel likanisi ya liboso esengeli oyeba ke Satan kosaka trop. Il est le père des menteurs. Alors, lokola kosaka mingi, donc cible na ye principal oyo ye alingaka ko attaquer mingi ezalaka nde likanisi ya moto, pensée ya moto. Tokotanga nanu seri ya makomi oyo totala makambo nini yango eza koyebisa biso au sujet ya diable. Litangi ya liboso tokotanga yango na Jean chapitre 8 verset 44. Biblia nangelo biboye. Vous avez pour père le diable et vous voulez accomplir les désirs de votre père. Il a été meurtrier dès le commencement. Il ne se tient pas dans la vérité parce qu'il n'y a pas de vérité en lui. Lorsqu'il profère les mensonges, il parle de son propre fond, car il est menteur et le père des mensonges. Likambo ya liboso esengeli yo koka koyeba ete Satana azali yo soko kosaka yeba ke ete tata ya kokosa ezali nani? Satan. Yango na balingami tango bandeko mususu bosalaka délivrance. Il ne faut pas vous fier na maloba nyonso to ba démon wana basala. Yo nani? Kama pe batangi kombo ya moto. Bino lero boko bima wana bo panzi mutu wana sang. Est-ce que nakata délivrance moko pe boko okuta na pe na démon moko botuni ye kombo no nani? Abi kombo nga Alpha Lushima. Ça c'est ce que les bino ndeni. Mbara moko lero boko bima wana bo panzi nga sang. Ah, pasa na biso san tsor. Keba. Milimo amabe epengwi sabatu. Milimo amabe esala nini? Elati sabatu mususu ba révélation eza ya Nzambe te. Milimo mususu amabe inspira na ba umbura Nzambe dans la fausseté. Pourquoi? Baza ko yeba te que le diable azali un grand menteur. Biso ne ba to sali ne ona biso ne ba to kangi yo to kangi ye to kangi makambu na ye nyonso nzoka nde bakangi na bango pe loko moko te lerio oyoka ndengo na mbala moko ba makambu na nga kutu bakangi ba ndeko na nga na kosuka wapi na mwana tu makambu na nga kotambola te ofongoli porte milimo mabesa nini. Est-ce comprendre que likambo liboso sengelo yeba ke le diable c'est un grand menteur. Nanto komi na place oyo tokolakisa yo ndenge nini a atakaka ba pensée na yo. Tokotanga sikasiko na Apocalypse chapitre 12 na verset 9. Biblia rangelo biboye. Et il fit précipiter les grands dragons, les serpents anciens, appelés diable et Satan, celui qui séduit toute la terre. Il fut précipité sur la terre et ses anges furent précipités avec lui. Bapese ba kombo nyonso balobi ye musala na ye ezalinde ko séduire ko kosa mokili. Donc en commentaire mususu akosa les alités Satana azali mokos. 2 Corinthiens 11, 3.
Biblia elobi boye. Toutefois, de même que le serpent séduisit Ève par sa ruse, je crains que vos pensées ne se corrompent et ne se détournent de la simplicité à l'égard de Christ. Lokola Satana a séduisaki akosaka Ève. Alors bisope to sa nini tomi batela po ete na kokosa na ye akoki kolongola biso na simplicité à l'égard ya Christ apengwisa biso akotisa makambo mosusu ya mabe katikati na bomoi na biso. 2 Jean chapitre 1er verset 7 je crois ozokomaka makomi wana ekoyede yo po oyeba moto oyo ozali kosalela azali nani. Car plusieurs séducteurs sont entrés dans le monde et ne déclarent pas publiquement que Jésus-Christ est venu en chair. Celui qui est tel, c'est le séducteur, l'antichrist. Donc, l'inkorbanini, caractéristique numéro 1, oyo bazali koloba ponantina na satana azali moto oyo azali ko séduire bato, moto oyo azali ko kosa bato. Sikoyo ndenge toyebeli ye, ndenge toyebi nature na ye, sika sikoyo eloko ya liboso oyo satana alukaka kwa atake epa ya moto ezali nini? Pense na ye. Stratégie yango nde yango wana a utilizaki pona kokweyisa Ève na jardin d'Éden. Alors nakosepela nanu ensemble to analyser ndenge nini bazwaka Ève et puis okomona peke bato ebele pe katikati na esika oyo diable wana sa zwi bino me bino moko boyebaka na bino yango te. Totan na Genèse chapitre 3 banana verset 1 tina verset 7 ça soma te ebandi wana laki moi introduction. Le serpent était le plus rusé de tous les animaux des champs que l'Éternel Dieu avait fait. Il dit à la femme, Dieu a-t-il réellement dit, vous ne mangerez pas de tous les arbres du jardin? La femme répondit au serpent, nous mangeons du fruit des arbres du jardin. Mais quant au fruit de l'arbre qui est au milieu du jardin, Dieu a dit, vous n'en mangerez point et vous n'y toucherez point, de peur que vous mouriez. Alors le serpent dit à la femme, vous ne mourrez point. Mais Dieu sait que le jour où vous en mangerez, vos yeux s'ouvriront et que vous serez comme Dieu, connaissant le bien et le mal. La femme vit que l'arbre était bon à manger et agréable à la vue et qu'il était précieux pour ouvrir l'intelligence. Elle prit de son fruit et en mangea. Elle en donna aussi à son mari qui était auprès d'elle et il en mangea. Les yeux de l'un et de l'autre s'ouvrirent. Ils connurent qu'ils étaient nus et ayant cousu de feuilles de figuier, ils s'enfirent de ceinture. Alléluia. Ndeko oyo Ève na Adam Nzambe apesaki bango malako. Malako yango tozomona yango na mokanda na Genèse chapitre 2
Dans verset 16. Bible le Bible, ndenge nzamba le bela kibango. Kabi l'Éternel Dieu donna cet ordre à l'homme. Tu pourras manger de tous les arbres du jardin, mais tu ne mangeras pas de l'arbre de la connaissance du bien et du mal. Car le jour où tu en mangeras, tu mourras. Nzambe akamati vérité wana atie yango katikati na pensée ya Ève na Adam. Alebi bolia na banzete nyonso ezali katikati na elanga. Kasi nzete oyo lingale kochanga mwa mobulu. Bolia banzete nyonso oyo ezali na elanga. Kasi nzete oyo ezali katikati au milieu du jardin, nzete à connaissance du bien et du mal, bolia yango te. Mukolo bokolia yango bokosa nini bokokufa. Ça c'est Dieu qui a dit ça. C'est pourquoi ndeko nanga naza koyebisa yo liloba na Nzambe ezali immuable. Liloba na Nzambe kaka ndenge Nzamba lobeli ndenge wana bakisa te bakolongola te. Donc efandi wapi? Efandi katikati na makanisi ya mwana Nzambe. Sikoyo, qu'est-ce qui s'est passé? Satan a lobi bato yo pongana zwa bango. Il faut na attaquer eloko ezali katikati na pensée na bango. Na longola eloko ya balia banzete nyonso tu nzeto ezali na kati nelanga vérité wana ngana détruire rango. Na kanisi ndeko nanga obani ko sosola penza malamu. Pourquoi na kati na église a mikolo lelo songi eleki makasi? Songi salane. Songi eluka ko bimisa mutu na kati na vérité na Nzambe pona ko exposer ye azana protection Nzambe te. Bato songi bakoki koyela yo mama ye moko abimi wana azoyebisa yo ngakutu réunion ngwa ba mama mercredi ngana kendeka na ngate poane no bombi yango te pourquoi zolobela yango bato. Donc lingo banini ozana but olingi ko déranger ba idée oyo moninga sa zwa ezana ba mama mususu tango bayamba Yesu Kristo awa bazwaka mokano balebi ngai mayanga ni nyonso tu ya ba mama ngai sengeli ngana ya, n'est-ce pas? Mais c'est kaskoyo okutani na agent moko ya diable azolo banayo ngako tu réunion ngo ba mama te ngai ngana ngako kende te yepo le fanda no nye o continuer olingo yeba olinga ko kende te poani apesio pe ya yeba idée wana ya mabe influencer yo na ba idée ya malamu mbala moko pe bolembo ekotaka yo te l'air bolembo ekota te yo pe okomi kotambola pe lokola ye nzoka nde olongwe na protection ya Nzambe. Mais libondeli obana kobondela mikolo nyonso. Papa naliko kanga nguya nyonso tu ya nani tangu Nzambe azali kotala lolenge oyo yo otelemela ekateli na yo. Nzambe alobi ke moto ya za susu mutu na ngai te, protection na ngai ezali susu likolo na ye te. Qu'est-ce que le diable a fait? Alingi ko tia doute na liloba na Nzambe. Ndeko na ngana alingi ko yebisa yo liloba na Nzambe ezali na ngoka liloba na Nzambe. Liloba na Nzambe ezali oyo yango elobi ke yango ezali nde yango wana liloba na Nzambe. Liloba na Nzambe ba mesura kango na tante. Sasa ba mususu mona afandi likambo Nzambe alobaki na ye ezali ko kokisama te doute bandi ko kotela ye abandi ko kanisela Nzambe makanisi mususu. Ngara mono ndire Nzambe azoyoka nengate nana lobi no ndengwana ye Nzambe ne mutu ayebiso alobi mwana nga nazoyoka yote
to diable nde mutu azali koloba ndenge wana mpona kolongola verité katikati na motema na yo. Na kati na église oyo tozalaki na bafrère ebele, bafrère oyo bazalaka molende, bafrère oyo bazali kosalela nzambe na motema na bango mobimba. Mais lelo soko otali mpenza bafrère wana okomona ete bapense na bango bazalaki nango na lero wana baza nango lisusu te. Diable akotela bango, matoi na bango loko elingi koyoka maloba oyo diable alingaka koatake nango batu, mbala moko makanisi na bango bazalaki nango na tango babanaki kosalela nzambe échanger nango. Baza susu na protection ya nzambe te. Bakomiso bazali kobondela, bazali kobosana ke basi bakangamaki na diable. Alléluia. Alors pourquoi Satan alingaka koatake ba pensée ya moto? Ça c'est très important. Okwa koyeba. Pona na takabiso na nzela ko bamba biso bambata ko sala biso boye, mais alingi ko attaquer pensée na biso, c'est puisque la pensée oyo biso tozanango ezali ko faire partie na image ya nzambe. Donc elingo banini eloko oyo nzambe atia kati na biso, eloko ya nzambe oyo atia kati na biso ezali nini? Pensée na ye. Diable ayebi ke pona zwa yo, pona akwesa yo ne kobo, esengeli abundisa liloba oyo eza koloba na yo ke bato ekobo nyonso bakokota na lola te. Po liloba wana soka longole yango, mbala moko yo kokoma na facilité kosala ekobo. Alléluia. Akoyelo na bastise ebele. Oh ndeko, kasi nzamba lubaki na ye, nzamba lubaki soki tosumuki tosani ha tosenga ye mbala moko yoka yo hein? Kasi eza bongo te. Tika na nasana ngekobo sima nango dimanche kuna na kokota na église na kosenga bolimbisi nzamba kolimbisa nga yo wana okwei. Sika soko kwei osengi bolimbisi, n'est-ce pas que nzambe wana kolimbisa yo? Hein? Nazo tuna bino kasi bobo répondre ngati. N'est-ce pas que nzambe wana kolimbisa yo? Jamais a olimbiso te. Puisque wana eza lisumu ya nko. Hein? Mwana nzambe ndeko na ngai yokanga malamu. Lisumu baza kobenga ekobo ezala na nzela mulai. Bakoki ko préparer ngo même pendant une semaine. Mais na moment oyo baza ko préparer ngo pendant une semaine, molimo mo centre baza na pembe no na baza ko avertir yo. Abi keba na mwa mwasi misu na yo wana aza mwa mwasi moko aza malamu te. Baza ko kebisa yo. Yozo yo ka mungongo wana molingi na yo ko tosa yango te. Soko sumiki osumuki na nko. Mutu oyo asumuki na nko elingi koloba nini? Bolimbisi ya masumu pona ye. Oh, ndeni mo répondre ngate. Na kosi to na zoro ba makambo soro. Bolimbisi ya masumu ezate okwei na nko. Alors soki yo bolimbisa masumu ezana ngote elingi koloba nini? Mabondeli na yo nyonso oyo yozo beta katongo nyonso tu ese ko atteindre nzambe. Mais sika soki nzamba zali ko sala te ekomi problème église. Ngana moni na kati na église oyo on dirait bo pakola mezate tika na kokende kuna okei boye na boye ndeko na nga ce n'est pas ça. Alors batu mingi boza ko bokola ka ba masumu na bino po boza ko kosama na diable. Ndeko na nga présence ya nzambe ezali place oyo mutu akoki ko céder yango ba botola yango te. Puis c'est source à ba bénédiction ezali wana.
Donc c'est à travers les pensées de Nzambe à communiquer kana biso. So boye bien ngote. So boye ba kangote. Nzela oyo Nzambe a révélé la kabiso volonté na ye ezana kati na ba pensée na biso. Sika siko soki ba pensée na ye za sale ndeko nanga moyen au comprendre voix ya Nzambe ekozala te. Yo frère oyo lingaka Nzambe alakiso mwana mwasi oyo lingo bala ndeko nanga soko zalaka motema bilulela na kata motema na yo lula no soki 5 bana basi ndeko nanga tina moko te otuna Nzambe alakisa yo mokano na ye ezate puisque lokola conscience na yo ezali impure lokola ba pensée na yo ezali instable moyo yoka mungongo na Nzambe nano bakolakisa mwasi oyo yakobala c'est-à-dire moto oyo na kata motema na ya kombola bana basi nyonso na ba oyo motema na ya banaki kolinga lobi Nzambe bango nyonso bimisa bango na libanda nalingi otika na motema na ngai oyo yo olingi azala mwasi na nga. Est-ce que vous m'entendez? Baje na mikolo lelo bozo bala basi oyo basa basi na bino te basi oyo musuni na bino eza kotinda bino bobala basi oyo Nzambe aponela bino te. Pourquoi? C'est puisque vous n'avez pas le temps ya kotia mabolongo na bino na se olobi Nzambe lakisanga mwana mwasi oyo yo lingi azala mwasi nanga. Alléluia. Yo lokolo lula kaka banzela mino okanisi nzela mino nyonso to eza mwasa malonga nzoka nde alongwa mino ye nde mutu aswaka na nde moko osakana te osero makolo na ye kotsaya na ndako ya libala konyata yo me mutu ayebi surtout na génération ya lelo basa malamba tikala mingi su te so boyeba kango hein? Mais pour balakisa yo Nzamba orienté vers de bonnes femmes. Il faut na conscience na yo au comment eloko moko te. Wana soki balakisi yo olobi oyo ezalika Nzambe mutu alobi. Yo mtolinga basa milai ona ka Nzambe ayeli yo mwana mwasi moko mukuse nzoka ne mukuse wana lera okota na ndako na yo tala nde boza ko prospérer bolongo na ndako ko futera bosombi ndako botongi borona boy. C'est ça la femme que Dieu t'a donnée. Bana quartier mususu kaka ba frère mususu on dirait bana miso ko pona basi te mwasi oyo Nzamba pesi na oyo bino batu bozali ko dessiner bakokani te oyo Nzamba pesi yende mtu amemaka lipamboli. Puis c'est celui qui a trouvé une femme yende mtu a trouvé bonheur. Donc l'ingolo Nzambe a renouvelé la pensée na biso à travers la vérité. Hein? Vérité ango, c'est la parole de Dieu. Lelo so boza komona batu mingi boza susu makasi te, so bise batu mingi batanga ka Bible te. Je me demande comment batu bakoki kolonga hein? Soki Biblia baza kotanga ngote. Na Congo batu bayebi ko bondela mingi. Metuna banano batanga kalilo bananzambe baza muke. D'abord pour libondeli yango ezala libondeli moko makasi. Esengeli balatisa yango liloba na Nzambe. Esengeli libondeli ezalaka Nzambe yo lobaki au cité verset ya one mtuzo kata satana mayele. Mais lelo na banda ko remarquer ndeni soto kamati ba Bible totiki wana na libanda
po bato basomba kana bango Bible te. So kamati kaka na libanda bosali ba frite, hein? Ba frite nani? Bosali makayabu na ba kwanga. Sima nango na pembeni wana boche ba Bible bozoteka ngo na 3000 francs congolais. Ndeko nanga telemaka wana talande bato baza kobima. Na ba Bible, na ba frite, wape aussi l'avant. C'est-à-dire bato nyonso tout baza komona na kata Bible ndireza na ngoka mukanda moko ndengo wana. Ndeko nanga osalere. Plus nous lisons, plus nous lobana nzambe ezali ko occuper penser na biso, tangu makanisi ya mabe ekoyela biso ekozwa place lisusu te, puisque penser na biso se tondisami na liloba na nzambe. Tangu tokobanda kobondela tokobanda nde kobimisa nde liloba na nzambe na minoko na biso. Ndenge Biblia eza koloba na biso que ce livre de la loi ne s'éloigne point de votre bouche. Et s'éloigner na minoko na biso elingi koloba nini na circonstance nyonso tozosani tobanda kobimisa liloba wana. Ne vous conformez pas au siècle présent. Ndeko nanga kokotisa makambo ya mokili awa na kati na église te. Okobebisa ba pensée ya bato. Ne vous conformez pas au siècle présent, mais soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence. Mayele na yo, il faut ba renouveler yango. Po nini? Po yo tango yo alaki na mokili, miso na yo banaki kofanda nyete. Soka liboka bana basi baleki miso na yo foka etala. Mais maintenant, balobi na yo bozala renouveler. Elingi koloba nini? Miso nanga okozala toujours concentré likolo na Yesu Kristo. Biloko ya mokili kolanda yango te. Sika sona tuna bino na bana basi balatela bino ba jipa mikuse pwani. Hein? Pona ko séduire bino. Ça sona tuna na bana basi balata ba jipa mikuse pwani. Moi si mo répondre ngako. Osano na raison pour le monde. Il y a le binin. Soka le baki monde, te l'anto betere maboko. Mais il y a le bi mode. Wana za mode te. Moi soit ça sincère, olataka jipa mikuse poani. Te poani no lataka ngo. Hein? Donc yo lataka no kandenga no yebaka tina nino lataka ngo te. Olataka bongo po yo yebi ke soko lati bongo mibali bakosala nini bakotala nakosi okobebisa bapense na bango po petit quartier yaka nani babenga yo nde yango wana yo moko okomi kobipe batu. Mais soki bapense na yo komi renouveler ndeko nanga ba petit tango bakotambola na bango ndenge bango balingi batiki mabele na bango libanda. Mais yo lokolo zali renouveler biloko wana soki miso na etali au premier regard, deuxième regard ekozala nango te olekisi bango kandengwa. Mena mikolo lelo ba penser na kati na ndako na nzambe ba penser ya bato se pola nango. Ba pensango komi kokosani na malakisi mususa batu mususa mokili ebani kokota na kati na église. Est-ce boyebi ke batu belé awa bozo futa su dim na binote? Poani, c'est puisque vos pensées ont été souillées. Boyoki ba mate belé, bate mususa sa koloba dim, ba kope sangote mbala moko lobi OK, ça va ngana ndimi yango. Okangamina ozolanda mate yawa yoso pesa na yango te, mais c'est parce que conséquence ya ba makambo wana tango yango ekoyela yo okoyeba te ke diable akangaki nde ba penser na yo.
mingi bokangi motema bolingi kopesa biteni na bino na zomi te. Mais c'est que quand les choses ne marchent pas, bino bokomona te que makanisi na yo bakangaki yango te. Faute nyonso wana ekokoma likolo ya moto anani boko développer ba théorie awa. Tozomona neti apôtre Alpha ondire bopakolami penza eza te. Ndeko nanga nalina tuna bino na bopakolami c'est quoi? Po bino bolobaka penza bopakolami eza te, mais so na tuna bino nanu bopakolami et se mesuraka na unité ni de mesure. Et c'est ça niveau ya koyabilité ya kokwesa bato. Eza niveau ya kosakola. Eza niveau anini bopakola minde konanga mukolo oyo nzambe ya mokili oyo akoya awa na Congo abina bino nakolakisa bino l'homme le plus loin de la République démocratique du Congo bokokamwa moto bakolakisa. Nzamba kolakisa bino moto moko oyo kombo na yeko toyebani nango te. Mutu oyo abanga kayena lolenge moko akosakana te. Mutu oyo abondelaka avec beaucoup de pureté. Nde mutu oyo nzambe akolobana ye. Voilà celui qui est loin. Onction mikolo alelo eza farce na farce. Ba mususu akomi ko mele yango na ba mystique mususu bazwana mokili. Botalika soka chebo e batukono abo bakwei mbamo bolobi ye aleki bango non. Bopakolami eyaka nde place liloba na nzambe ezali koteyama dans la vérité. Tamba to azali koyoka liloba wana bachango na misala liloba wana eboti mbuma. Là il y a l'onction. Mais oyo batie loboko okwei okuna obambami na se saso awa yozo bambama na se tango yozo lamuka olamuki na eloko na sikato olamuki kana ba poussière okobana kopupola boye. Alléluia. Donc elingi koloba ndeko nanga soki diable à faire croire yon a mensonge na ye elingi koloba ete diable akobanda ko travailler katikati na yo pona ko tindika yo vers le péché. Balabete penser na yo ekoki ko atteindre moment ya nani ekoki ko atteindre le passé nanzelani. Ndeni penser na yo ko koma dans le passé nanzelani. Penser na yo et ba passé nanzelani. Na mémoire, n'est-ce pas? Puis c'est penser na yo bosa na raté. Makambo oyo eleka. Pour vivre en osikasikoyo, vous en avez besoin. Il y a mémoire, il y a se souvenir. Mais sikasikoyo, makambo oyo ekoya. Penser na yo ekoki ko atteindre yango na nzela ya imagination. Le passé, tokanisaka yango na mémoire. Mais le futur, tokotaka yango na nini na imagination. Mais c'est ka sikoyo. Awa tozana njili, tozo remarquer que bakanga diable akanga ba pensée ya batu ebele. Ba pensée ming, ils a plus que se souvenir. Mais ba pensée ming et imaginera te. Vendredi katikati nisika ona banaki kotuna batu question moko brusque. Sona lekani ana tuni sero yo ngabi ser eloko nini oyo lingi nzamba asalela yo ona mfusera ngwa fandi abani ko kanisa ngalingi nzamba komsanga mutu munene ngabi mais c'est trop vague ba komso mutu munene ba pomper yo pono bana ko peser 200 kilos. Donc elingo banini même pendant que bango bazalaki wana
Azan eloko moko te avizaka na kati na mutu na ye te. Alors tango bato bayaka na losambo, biso tokanisaka nde ndeko ndimela Yesu Kristo okozwa voyage a poto, ndimela Yesu Kristo okobala, ndimela Yesu Kristo okozwa musala. Non, ce n'est pas vrai. Ndimela Yesu Kristo okozwa bomo ya seko. Mais po yozwa musala, il faut imagination na yosa nini. Batu mingi tosambela na bango ba makasi na mabonde. Nzambe olobaki na bayebi ka kolobisa Nzambe na maloba na ye. Nzambe yo lobaki na liloba na ye. Nzambe lobi oui na lobaki bongo na liloba na nga. Mais tu as mes pensées. Ozana ba pensées na nga. Utilise ces pensées pour onga na lobaki esa nini ekokisama. Alors ndeko na nga nalingo yebisa yo que manière na yo ko penser yango moto ekoki ko changer ba sentiment na yo pe ko changer volonté na yo. Oyo yo zali. Hein? C'est puisque zali oyo yo lingi que yo zala. Proverbe 23 verset 7 ezoloba, car il est comme les pensées de son âme. Donc mutu azali lokola makanisi ya âme na ye. Donc le lenge oyo biso tozali awo ezali lo lenge oyo âme na biso elingi biso tozalela. Ba médecin bazoloba, tu es ce que tu manges. Donc elingi koloba nini? Ba médecin baloba pour être en bonne santé, il faut bien manger. N'est-ce pas? Ba psychologue balobi, tu es ce que tu penses. Oyo yo kanisaka na yo moko yangwana nde yo kozala. Donc Satan ayebi biloko penza bien nde yangwana alingaka ko capturer biso tozala ya ye. A capturer ba pensée na biso po atinda ka biso na ba makambo oyo ye alingi, mais atinda biso na makambo Nzambe akana po na biso te. Ndeko na nga nalingi mayele na ye la muka place. Mutu oyo akozwa mayele na makambo nga naza koloba, nakanisi vie na ye ko changer déjà lobby. Alléluia. Ce ne sont pas les difficultés ne mutoko kanga biso banzela te. Difficulté ezali moyen o ezali ko permettre biso to kamata penser na biso to tchango na kati na musala po to imaginer eloko e ko permettre to sauter difficulté wa. Donc elinko banini mutu na kati na mokilo ayeba kete ba difficulté ezali ba fait moko très importante pour na bomo inaye. Mwane tike pour na koma mutu na mbongo, il faut affronter banini. Affronter nini? Affronter nini? Ba difficulté. Ba difficulté nini ko yela mwana etike? Nzala. Mezana batu mususu nzale boma bango kana mopepe kabo. Le nzale ye yoka ye biso ba oyo tokufela tata tokufela mama ai ngamoni ka Nzambe ngana kokufa na ngaka bona bo. Okamati bomo na yo kabiango po situation moko etelemi ndengwana. Me bane tike mingi. Nzambe nasa nini? Papa kufa, mama kufa. Natika na baleki na nga misatu mobimba. Ndeko na nga soko kei milieu wana bashege ndeko na nga. Il ne faut pas le voir toujours dans un sens négatif. Bashege phénomène shege ezako pesaka mayele na batu mususu bayebaka vie ezalakelo oninte. Ngana mona shege moko na leki na ye moko na mukongo. Azomela maya melima simana akamata pesi leki na ye amemage na mukongo. Awa na pembeni leki na ye mususu apusani.
Soko asu moi morceau moko ya eloko moko akolia, allez moi ndambo apesi. Mais qu'est-ce que vous allez remarquer? Vous allez remarquer qu'au bout de quelques temps, au bout de 2 ans, moi no bomona ki ba memi na Mukongo. A commis que se prendre moko en charge ta la santé. Mais biso ba oyo tozana kati na église na bato mitu esalaka. La santé ça ko finana kaka bona boye, baza ko lia bien te. Ndeko ranga. Sika sikoyo baza ko s'en prendre na pasteur bango. Biso tozo bondela na kati na église oyo, mapambole kitaka te. Ndeko ranga nani ala kisangana signe moko kaka. Mapambole ya moto fandi place. Nabi koloba note la kisanga encore na musapi place ma pambo ya motefani la kisa penza po voisin na yo amona ngo penza efandi wapi la kisa penza amoni ngo te po asali ngo pete ma pambo ya motefandi wapi place wana lokwa satana yebi ke mwana mobali oyo bozwi na ye. Hein? Destiné na ye efandi kaka na niveau ba pensée na ye akoyande ko bebisa akotindelo mwa simo tamu susu kolinga mwa swana na mawakaka ozomona mwa sango ndeza ko miboma yo penza na tieli yo motema yo penzo zo bwakisa ngaka boye boye on motema na cédé le vi diable comme ko lobano na matoyi moninga lingi yo pesani njoka ndo côté na piège ondimi mwana mwasi wana makambo likola makambo destiné na yo ekatani kuna diable na ba démon na ye bazo sala fête ndeko nanga bomba ba pensée na yo oyebi kindoki ya mikolo lelo yoka place na dena suki sande yango kindoki ya mikolo lelo ezwa stratégie ya diable omona bakotika yo sali ba classe ebele obimino licencié me bandoki bakokanga yo kaka. C'est-à-dire au monakano eloko moko te yo monakano kaka bar na yo ana kimbuta te oza komela omela kango mikolo nyonso moyen oko utiliser imagination na yo ezate bakangi yo balatisi lolendo orejetaka misala nyonso monakango misala moko apamba yo lokolo bimaki licencié ozozela kaka boko bakonome ba ministre ba bombela yo place moko ki ministre po yo zala ndeko nanga oko risque po tikala oyebi keza batu mususu bana ba botama batikala ko sala te bakufa pe ndengwa yo po lingo zala bongo mayele no échanger so mayele na échanger boko mona pona ko tonga bandako aboye. Ça ne va pas nous demander des années. Tokotongango dans 6 mois. Pour battre na bambongo na bango. Alors ndeko nanga nalina sukisa na lobela yo boye. Zongisa makanisi ya Nzambe katikati na mutu na yo. Ba poison baza ebele au diable atindaka pour ba empoisonner makambo eza na mutu na yo. Zongisa ba pensée ya Nzambe. Zongisa ba engagement na yo nyonso tozalaki nango na Nzambe liboso. Sima nango belela Nzambe na maboko na ye. Azipa ba pensée na yo de façon que tango diable akoya. Dieu a-t-il réellement dit yo télémélier arrière de moi Satan. Ozana bokonzi ya koya ko tantenga ya wati. Kanga misu na yo. Bonde la bongo Nzambe azongisa ba pensée
ya malamu katikati na bomoi na yo. Osalela imagination na yo pour futur na yo ekwa kobonga. Tombola mongongo na yo banda ko bondela epa na Nzambe. Epala Joseph Bilaka ekokisa mae. Alléluia.